Amena. Oh, hallelujah. Oh, Father. Bambote na biso ba mama o ezalaki mufili kwa ba mama. Parapluie ya ba mama mentor ba papa oya kaka ko sola communauté. Oya yaka ko plaider cause moko eza noble. Oya kaka ko longola ba tu valeur o ezalaki na biso lobby ngai na yo. Na communauté po communauté e kende liboso on to makato simba boke bito za kaka scotier branché. Si monté na ijika bébé amour TV, na la joie de vivre TV, na Africa number 1 TV. Officiel makambo ezali bandeko na ngai tozo zongela ba live na bisoka mikte makambo eza kafuka fuma kama mama la biso oyo e pesi pasi pe mawa bandeko yaona ba kabo simba boke boza la casse coche branché awa to ba kaka bonzambe ba koleka te bana mama bozali o ezaki abino mufini kwa ba mama parapluie ba mama manto ya ba papa oya kaka osu la communauté oya kaka kolongola ba anti valeur Otozaki na lobinga na yo po communauté kende bosse on ba kabo simba bokebi boza la scotché branché cimenté na ba chaîne na bino bolingaka makambo ezali awa to ba kabo nzambe bokoleka te bande konanga lisola lelo eza pasi pe mawa bande ko batumi ba comprendre mokile komi na suka ba komo yo ko pesa ba témoignage moko oyo ngai na otoko boya to bi ezali okuta To ebi biso moko ba français ba loba incroyable mais vrai. Donc l'homme sou ko mona ke oye ko sala mate impossible mais vrai. Ezape a tumso arabando ki ba existe akate. Mais bazali. Bandeko mama na biso ko betali solo na ye li solo akindoki. Na kamwe mutazo wa courage ko benganga na li solo ya ndenge wana mais alingide ke Yesu tango ko ya azwa bokonji na likolo. Mama na biso a témoigné na l'église ka ya ba poto yo. Alingane beglise ya ba sixete ya beglise ba kiloko cha yeso ki na ba wapi ye alingaka na ye angote yango bomoni témoignage ya mama peut-être za beglise mususu a témoigna ka bo beglise ba miki ayoka nga landa nga lobi mwana nga na sagesse intelligence on zamba peso ya mukie nga na ye ko yebisa oli solo na nga bi mama ezani mama sa ki ndoki monene oh mwana ka pa nga ba ka ndoki a bebi sa bana quartier Oh, envoûtement et l'eau pam. Maman n'a pas besoin d'envoûter à bébé. Ça, tout n'a pas ce qu'on a dit. Pour n'a ni maman n'a pas besoin d'indoquiner ça qui délivrer. Et ça qui indoque à l'inga quitter. La peur n'a qu'aux engagés sous ma si en des comme ça qui n'est à wana. Maman a besoin de banga babon balibot à bon à ma kila na yesu. De banga basambe la maman et barane maman le samboté. Maman et barane aye maman ou tara kola na ba village. Aya rappe qui tient sa moi à mouke yana et moutara libala me makaye. Yaya pe ayebaka na yekaka ke Yesu masia existera na yete bo abane ko yoka yoka me na bamboka ba mesana ba okoke tu ne panganga ezana ngoli kama malamu ko kene ko tu na makambo ebele bele pa ya ba mfumu ezana ngoli kama malamu mama pe mesaki ki boyo kabana ki bana ya mboka babanga akisite obibuka babanga akisite po bango obasana bango na possibilité musute ko semba bakisa romela bakenda ko tu na ka batanganga tanganga e Ngana zobela tanganga e mwana nga salili kamba boye abeli varicelle variole bakitutu banini bango siko bakena maoka kotuna okomona pe tanganga e pasalisi na bokoko esili donc ateza nganga teza bokoko bango ba melange rabana mboka babanga rate mutakufi ko takene ko talisa babanga rate alors babanga akisite po bakoli nango ezelo ko bokoli nango eloko yo mona kango mona ngoni eza normal O bakaka ki seza ngo normal. Bon, na kote wanat, sikoyo. Mama siko tango akoli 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 yane mutabeng sakaye na libala. Ayaki na kitsa satela ba age moko ya ba 10 ans, 11 ans. Akoba pe ko lo balingala bien 10 ans, 11 ans, koma kinoazit. Ndenge pe to mona rabana awa pe mona pe ba koma na bango ba ba aye 10 ans, 11 ans pa komi mona poto hein. Ya komi ka ko lo ba ba ki mona poto linga pa komo bosana. Mama pe a s'intégra ki na Kinshasa bongo. Evanda mama, evanda mama, evanda mama koko la ka na quartier ngeza ka bongo. Mama pe e ko zwa libala na maboko ya na ye. Azwi libala na maboko ya na ye, mobali pa linge wana mobali pa zwi ba kei. Basa ika kana ya na ye ba ndi ko a grandir famille. Ya na ye pa bota ki bana na ye na libala na ye, ye pa ko bota bana na libala na ye. Ale famille ko mi ko ya munene. Mukolo moko ka ka bo ndengeza la ka.
Nenge zakaka ba réunion à quartier. Bali kelemba muziki nenge zakana kitsasa. Mama pelo bitenda ke kokota muziki. Mama akeyi kokota muziki nenge zakaka muziki. Mama ndoko teka ba mapa na ye ba biloko na ye mikemike muziki basi ya mapa. Mama pe akoti muziki basi ya mapa. Oh mama pa musu sakana kwa ekendaka mbangu mbangu. Baninga msusu mwona ye mapa neko lala, mape lala mutalinga usomba te. Baninga msusu ka bimika kabwe, baninga babima ina boulangerie. Muninga basombe liye ba mapa nyasa wesili. Mama zomona kaba mystique, neni makamongo mwambili nga boy. Nenga nini oya nge tardara kaka. Mama tuni. Baninga basi baso seke, hey, yo ba mapa nwa bi dorma wana. Oromata msusu bako defisa ye ba mbongo, meloko pe ba defisa ye ba mbongo pezo kwe ya kapo ba mbongo na mwereza kaya mbilinga. Baepe kozwa mama babi mama yakato ke nokola kisayo ojwa mwa mayele ojwa mayele te yo monika mapa na yo ezabi dorma yo kozwa mayele te mama pelikola mapa kaka ba kisu ba msuba simba kaka pona mapa pona koteka kaka pilipili baninga ba simba kande ya bomengo obonga na yo ebongo mikufela na yo yo bokwa libino bo simba kande ya bomengo ya ko lekisaka baninga bande ko siko bazo evoluer ndenge wana. Evolution ba evoluer ndenge wana mama pe siko ayeko simba e baeko memaye. Ota papa oya salisaka loko epa mo amboka banga kana yete yepa yeba kiteke ko salisa biso tozana na makele mbana biso biso so toteka kama pa tozanga ka mboka likele mbate yo zana ba reta po toke ndapa tata mo bo salisaka tata ngo azali tata kaka ya ba mufumu kaka yo ngokola awa yo za mwana kisasa tenga za mwana ya leote. Ngape na haka kamwana leote na hape kamwana na wuta na mboka entel entel. Abi, ah, mama. Suko ibiso ba na mboka to sara neni. Soli kamnezo simba teo ke tuna nani. Oh, tuna chef kutimi. Eh, kasi. Ebongo yo zoba nga nini angu. Ate po na kisasa wa ritme na bango pe na leo. Okoko simba kisite. Ba ibiso ba bi, oh. Ba ibiso na leo eza kabongo. Bana leo, baza bana leo, ba chimba te. Yofo chimba, tilamukati. Mama pe alamuki. Asosasyon ya baba keko luka mfumu. Ba komi kuna. Ya ebika ba mufumu wa mboka ndeba kenge la mboka. Papa na kata zwa fungoli bango misu. Alobia yofo fungwa ma misu. Abiko fungwa misu ndeni ngana yeko suwa kisi ya mapa kaka. Ngana yeko zwa kaka ke mapa na ngetambo la po. Ba ninga ba isi nga ba buwake linga botutu na mesa. Mapa na nga ba buwake lango botutu. Ba ninga ba isi nga mapa na nga ba buwake lango botutu. Abi ah babwake limba pano botutu ya kasingai na kusiso makambo na nyoso okoyoka kana susu makambo te oboye boye boye mapano e bandoko trainer te bandoko tali kele manayo très bien makambo se bandoko kende bien mama lobi ya ngwana pensa o ngana yaki koluka exactement papa mo papa mofumu ya ebika ninge pasa na ona mboka kwa e pasa na ngo normal ale mama pe azui bongo mama pe oki bongo mama pe andimi. Alobite te probleme zate ngai na nika po mapa na nga etambolaka. Alobite biso mapa no kotambola ofunga mamisu fo mona ni boso nanu batu ninyo ba yaka ko bine la yo babwake la ko makama be yo boko ko ma maître ya vie na yo pe batu nyoso ba roya ba makama bana na yo ba kokota te. Alo fo kota ko sinye po kota likele mba ya butu. Abili kele mba butu na osa abili kele mba mama bana ya ba mama mapa ya butu alobi ah. Nga mwena abi likele mbago na ndo ya ndenge nini. Alobi yo soko ndimi kaka. Obanda ko ya, oko mwona pe mapa. No pe likele mbago pe renyo peza siko yote. Me, banda nanu, soko bandiko teka, apo yoko yipisa ngai rezulta nengo zwi. Abi si papa na kakabibo, sava, nengo bina sala ese, nandima ese. Andimine pe ese kaka bake ina bango. Yepa bika nele kano, ona mboka me, o kutu bikela kele zate. Na mboka ba opeso bikela kele. Bande ko mama vandi. Mama vanda kabo ya keboy mapa nyoso soka bimi na boulangerie mape sili. A bimi na boulangerie a kenda ka boulangerie a komi na ba camarade ne bazora ba 4 commandes, ba 5 commandes. Mama andi ko sala ba 8 commandes, ba 10 commandes na mukolo. Na bato ambongo ba komo lo bane yaka ko teke na biso mapa, ba tupe mi se fungwama. Ba komo ya ko senga mapa, yaka ko teke na biso mapa, biso kaka mapa na yo, biso kaka mapa na yo, biso kaka mapa na yo. Batu ba komo linga mapa na ebi dormeza susita komo chali kelemba moi. Batiki na ba mama 2 mois. Mama langwe 6 mbonga mapa. Mama komo lesa nda ku fami. Mukolo mususu mama komo lota bandoto moko mabe. Akomo lota bandoto neti akendaka na samai. Akendaka na bazamba. Bazofa na bango nyonso makelemba basi ya mapa o etambulaka. Bazofa na bango nyonso bazo solula. Bandoto moko ndenge wana. Wana pre 2 mois. Aye sikoyo atuni mobali na ye.
Aye, si camarade naye. Oh, tala na olo tabino na butu chaque jour to zovanda biso nyoso, ngai yo mama Jeanne, mama Marie, ngai yo na mama Solange, na mama Mawete, na mama Mushinga, biso to zo sanga na wana, na zo lota bino na ba mai, ase ke alo bi he. Ya solo solo ta ndoto, bo lo kasi ba ndoto na kasi. Eza na oka ba ndoto. Yo zela ka pa mo fumu ndero ye bisa alo bi me eh, o progresser au quotidien déjà, ndeni yo so ndimaki. Abite na période d'essai, abia oza période d'essai ngo ozo lota karabongo. Alobi oh e bongo ne ba renyongo ko sabu na ba sama ibo o ngana zo lota nakata bazamba alobi ne oh yo za mwana muke o loti ndoto ngo ko misango ya solo nzoka nde ndoto wana ezalaki ya solo ayeko yebisa siko kamarade naye mukola mufumu o oh, mufumu abengisi apre 3 jours mufumu abengisi o tokende kuna ba kitipe na ba na ba, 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 ba alobi na ba kimwenza kuna na ba wenze kuna na ba kimwenza na ba quartier moko rekile ba kiti kuna tango ba komi kuna mbala moko ba bandi ko sala ba incartation e ba komi kuna nde jour mon fumu abandi ko sala ba incartation alobi siko yo moni nde nini mombongo no ezo kende alobi ezo kende alobi wi siko yo lokwa mombongo no ezo kende alobi nyo kokota na renyo abite mon fumu nga ba ndoto mona olota sa maya alobi nga na tuni kokota renyo to okota renyo te so kokota renyo te ozongi na bidorma okokota renyo na biso ba mama mapa to mama mapa te alobi mufumu na sani suke za reunion nga na koti na nga kaka reunion koloba o pebe ki sarabata biso za reunion ya normal na koti reunion normal lokola lango satana za kane tindika chakal asa pesa ke logo na efo futa abiso ke za reunion ya normal a partir ba ndoto na banga ki ata yebine nzambete abiso ke ezali ko saka o mokile sama na liloba abiso ke ezali ba reunion ya solo na kokota soki eza ba renyo ya o ndenga zolota wana mufumu nga na lingi yango te alobi ondimi abina ndimi renyo me ezala renyo ya malamu bandeko tindika chakalo ozape na yesu te bango baokota kaka amona balamusi ye na butu azobima mpenza akomi mpe ya mayele zongi mpo bandoki ntango babimaka na mayele mpo bayebaka ndoto bayebaka mpe na moike baza bandoki ya bandoto wana eza inconscient inconsciente mais ya kolamuka pena na butu yo moko bani komona pe mama komi skope na ndoki véritable ndoki avandisiki ndoki e bandeko babimisi ye mokola liboso bake kuna bamapa na bango bazoteka bazopesa bango bamapa place yango bakendaki mpe bazoteka na bawenze bazoteka bamapa bazoteka bamapa so basisi koteka mapa bapesi bango lipa moko babilipa moko oyo okotia ngo na kati ya mapa na yo bamapa kindoki ya butu okotia ngo na kati ya mapa na yo lobi yo moko komona succès soko zaki na ba 10 commandes okoma na ba 20 commandes yo mtu bando kabwa na komini nyoso ba mapa bango bando tekela ba mapa oyoki na yoki ah mama zobi na tongwa la muki oh alobi ona moni ndenge nini bando kindoki otoka batu babimaka na butu abegi kamarade naye alobi yo ndenge nini nango tozo kende wapi abi ndenge nini na butu ba gangele makasi babi soki yo meki ka koyebisa mutu yoko mona alobi te na tongo abengi kamarade alobi tala ngai ndenge na zabwe na ligi wana te wana ezaki ndoki ndenge nini yo za kuarrive obimisa nga na butu tokende biso oso tokutana ba mama Mushinga ba mama Solange ba mama ka, ba, ba, ba mama Songe ba mama nini te nga na ligi wana te alobi yo yo ligi wana te yango wana nde yango wana nde makambu yango wana nde lupemba yo kanisi ni demo wano teki oteko teki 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 tuwaze mo zimbongo. Oko kende kakaboy. Ayini se tala mama nanga soki omeki ko boya. Soki omeki ko boya mama. Oko mona makamuto ko sala yo. Mama nazaki na bana ne seti yo bika basi mboka babota kaswa yeli bala ne azobota. Mwana li boso mwa siki toko alingaki mingi mwa azo sisa kake examen d'état. Wana sa kenda li bala kindoki ya kimukolo. Mwana osi sakake examen de tabwe mama pa. Bazwi, baleki mwana. Tangu ya bo ya lo bibo ko bimisangate subo mekino kufunde pa mbali no babibo zela kasi. Bayeko zwaye na butu lo kwa bano sama tata babi zele lo kwe koyela yo lobi. Mwana ne mwasi ya vande kabane ko sakana bo. E mwana mwana mwasi ya auta ika klasi bo. Mutupasi. Babi okokota soki okotite yose okoti omoni plan na biso yose omeki okima bana nyonso bakosila yo basi babisaki elobi
Mwana na la muki motupasi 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 mwana bambani akufi par peur. Tangwa bandi kolela. Kolela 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 bazi bakange munoko. Tangu ya bandi olela, azo lela, azo lela. Bazi bakange munoko. Alo bate azo lela kaka. Azo yeba ke bango mutu babomeli ye mwana. Azo koka suko lo bate kolela. Je te dis. Mama bandi kolela, batrike mama bazuye mwana, mama bandi kolela, alela, olelio lelio kolela, ona nani monda ko. Okolela yo na nani, bazui mama mwana liboso, mama lobea bandi kolela, bandi kolela, bandi kolela, ti. Tang bakundi ma, bebe, azo zwa pe courage olo batenzo kade basi bakange muno ko batrike. Akeka pa mama na yake kolela susu, memange pa mofumo, mwana nangaya linga kasali sanga, bozui mwana nangaya ipona di na makasi mama zo lela. Mofumo ebisi alobi, soki ozo bimate na butu. Bazongi susu kuna kote baki mwenza, kuna soki wapi wako leka, kuna so bakenda kwa wapi. Abi soki oko bimate na butu, eko bandaka ko arrive na yo. Bana yo so seti bako sila. Mama par père andimi. Tango andimi ane longwe mombongo wa mapa na butuwe. Eko misiko yo. Ba ye penza boy babandiko lia. Babandiko lia. Ba mama ba sasi ba na kartye. Lokola mama ba neko lingate. Mama lobi ata na mboka kindoke. Sana bat msusu ba kota nenge zara prison. Okoti oza innocent. Oza innocent. Telba petete ko tuna kaka bako tuna. O ba msusu ba kota batu kindoke. Yango yebi mutu eteke lina ye, o yebi nenga teka kate mama vanda. Yo bonde la kaka nzambe, o yebi eteke li wanate oye batu nyoso balandake lo kwa bandindi. O yebi mapa na yete nenge nine sila kakanga bobimi na boulangeri, di komandi na mukolo, tala na misu bandeko. Etablise mata, ezana batu msuswe, amonyo kako teka ka mapa no ele, kaka uzo teka, teka nzambe pa pesaka. Menzamba pesaka nini, a pesaka baninga nyoso boza na bango. 5 ou 6 persone, tobo ete lidera za la kakaka. Ako pesa on 10, ape sipe mouninga detala, ape sipe mouninga 4. Mwako mwona attitude ya batu oyo, bazwa kana kisi balinga baninga msuba renyete. Soki o renye pembe ni na ye ebe maka jalousi, me oya nzambe me maka jalousi, te kuta mwalisa baninga, nenge nini boko yuko sala, boko yuko zwa. Me oya simbi kisa kulinga nini, baninga bazala babon na ye, baninga bazala to, baboyi na ye, ezala kabongo. Yango bituna tuna mama tekala oyo ya yo, bonde la nzambe. Mama na bisa zala kina kotuna. Bon, tant que je suis un fou, je ne sais pas si je suis un bon homme. Je ne sais pas si je suis normal. Je ne sais pas si je suis un doliprane et un cher. Je ne sais pas si je suis un bon homme. Je ne sais pas si je suis un bon homme. Je ne sais pas si je suis un bon homme. Maman, na quartier. Ba bébé saba na quartier. Na ba mapa wano bazo teka. Ba msunde ba yaka ko defa ba mapa na tongo. Ba kanga bango mabota. Mususo bota ka seti bana balongo liyo de bana. Bakoti sa pauvreté na quartier baninga boyoka. Pauvreté na quartier wana bana mama bo simba bo kebi po ba yaka kodefa ka mapa. Okomona jeune fille kitoko yaka kodefa mapa. Ayaka bakomi kotumba na ba Thompson. Ba biloko msu bazoteka ya butu na lobite biloko nyoso za ya butu eza témoignage ya mama. Bible lobi olongo sombe loko bondela soko bondeli na yo. Olobi Thompson nga na sombe za la ka Thompson. Et à temps, il y a un peu de vivre frais, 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 tu étais déjà averti. Donc, ils ont dit que mon côté, oh loba, babi l'homme averti à vos deux. Aussi au yokaki. Donc, voilà. Aussi au yokaki, donc au bon de là. Au binza, mais n'a qu'un wenzelanga, n'a tellement la messe à Kitoko, n'a tellement la bilom, n'a pas messe à Tindika Chakalte. Yango, ana mama lobi, ba mvute batu. Mapa na ye wana, soko yoko defango, a rosengo mbongo te. Olo Yesu na bakisa mapa mususu we mama bakisa na yo. Oza nyongo kome ya zo komoka na liste. Oza na nyongo kome ye kuta zo tchao esprit ya oubli. Obo se noka si mama, mama songe, mama boye, mama solange akipara na ete so defi mapa bombaka. Babi bako maka lokwa bakizenga bito sara lokwa to ana mayele mingi te. Lokwa na yebi ko konte te. Nzoka de na yebi na nga ko konte. Na yebi na nga suku to yoko futa nga nyongo nabi. Ah!
na raté mama jika bébé yebini ne ko futa nyongo boy na zo sa lokwa na yebi sou quantité ozo le kanga boy mais na yebi compte na yebi ko za nyongo na nga 20 euros yango na ke ko kanga finance na yo na yebi na nga to za kana nyongo na nga na yebi na nga ke o defa biloko na yebi na ngayi na yebi trop bien belle bien na yebi kyo za kana nyongo na nga nga na nazo sala kwa na ebi calcul te na sala kwa na za mutu moki zengi na bungaka yo kuno zo lia mapa oyo bakisi su ma bande ko boyo katindi kati akala abi quartier to bwaka ba pauvreté to bwaka ba lois établies kaka batu oyo ya misala mabepe o baza mi konti na biso ba framaso ba nini ba simba pe ba gwa bango ba yeba tokino tika mapa pala moti ba lia ba mapa na biso te ba yebi me ba ope baza na yesu masio ko mona ka a sauter mapa na yo a somba ka mapa pa na yo te yoko sala tu o kabelata o kabela o lingate ele ka bongo o kabelata ko kabela o lingate donc bango na omona peta mso alié sans effet donc bango to ko ka bango to zela ka kutu bango bazwa abito baby si na quartier ko defisa basi ba Thompson bana ba jeune fe mona ka kindumba so basaka kindumba biso peta msusu ba eko defa Thompson mama pesa so Thompson etoli na fufu do bito yo chambo ozote ka mama sangano ba ya ko def biso to so sepela ba ya ka ba defa ka baya kaba defaka bati kala kaka bongo wa miso kindumbe za mama kasi babi matana ba mbwa ndege bazali boye Thompson nde bazozwa na sa mtema na zako saka babi matana ba mbwa bako mata musika bazwa sida ozo bwa ke la bango nyoso tarto e bongate doke ngamo ko na conscience na ngabi bandoki bazaka na moi conscience me komi mukie me lokola na linga ka likambuana te dele debi ba koti sanga par force bato nzamba lukaka ti nyoso tunga na kote kipona protéger bana na ngaba kufa lisusu te la peur pe na ebaka Yesu masia te mama na kopesa témoignage na ngamu susu après na baby si ya ebele na baby si bana ka babiloko na bana oteka wana na tikali wana te to koma kisusu koteke la bafi ba kisi ya kobaka wana to koyoka ngo abiba koma kisusu kote la bafi ba kisi ya kobaka ba kisi boko ba kota na ba wenze ba mapa la bango koma koteka ma partout na ba wenzo komona mapa na ye zaka ka mapa na ye ozo mona ngoka ndenge mususu ateza mapa kala ba komi pe ko lia batu akomi pe na fami pe apesi batu akomi pe ndoki ya solo abime na conscience na ye ya mukie abandaka ka ko sepela te abandaka ko sepela te boko yoka conversion ya mama azwa ki ayamba ki Yesu masia comme Seigneur et Sauveur. Ndenge nini? Abebi sa ki lesusu combien de personnes na domaine nini? Bo simba bo ki mbandeko so bo partage ango makasi. Bo koyoka pina makamususu ya kafu kafu oyo. Bino moko bo koloba ki. No, mama ishika bebe suka awa koloba lisute. Mama sali makambwe bele na monde de ténèbres. Oya yalo biba tu ba yaka ko témoigne ya lukuta ya ngoba sala ba témoignage. Mama na biso yako sala ba témoignage na e vrai. A bébé si batu na mombongo nyoso to na po protéger bana ne ba progresser siko bana ne ba progresser kito ba progresser kite bana yaya no abengi saki e asala ki na bango nini boyo ka sala ki na bana yaya na ye nini bande ko simba bokebi yo mtolinga ko partager tolinga ka koyoka olinga ko s'abonner tolinga ka koyoka ma meza pasi pe mawa ozo yo ka pambola pe baninga mususu partager na YouTube partager na Facebook partage na Facebook na YouTube peza na Facebook partager na Imo na Messenger partager partout bana na nzambe babiki sama eza musala ya tata biso tozo sala yango muko na suka ba ko biso yoka ki likambo yebisa ki muninga te poani muninga pa kangama ki na likambo ki ndoki muninga pa kangama ki na likambo ba fami ba nyoko la ye nzoka ne muninga kangama ki na kosomba biloko sa apri ya kana quartier akangama ki na makambo ndenge wana yo oyebaki o partager ki te pona nini bana mama bosi babokebi tokutani lisusu ndeko tozala mayele nzambe apambola biso balobi dans toute chose faut faire la prière yo sambe la kate hein kaka soko ba pesio biloko ba tielo biloko ko lia kana vuluba o sambe la te ozo kene wenze ko somba biloko o ko sambe la te mama ke ba ko somba lipa bano bane ko lambe ko lia ngwe komeli o shingo me komeli o musunya mutu bandeko e bi koko la biso sambe la nde makambo kene sambe la te baninga ba ko sambe la ka bandeko ba biye balobi e ba ko suka kwa mbaka so ba biso likambu yo kaka basaka mato ipo mutu ayo kaka o sale la te nde ko jwa maele te ta moninga na bituna tuna komi ndoki ya butu yo tuna kakaka osala kandenge nini pozwa osala kandenge nini pozwa mobali ndeko keba na bituna tuna e jwa maele
ndeko okoya ko koma ndoki ya buto komi nde pesa boy pesa boy ebi koko na biso nsambela baninga basiba koma na bango bana nsambela bakoma bako luka Yesu masia eh lo sambo nde makambo ojua maele te yo tokutani la prochaine série na biso to na prochaine émission na biso nzamba pambo la bino. Hallelujah. Oh, God.